lisusu bazalaka babola lelo bakoma ba patron na ba patron amoni na kotuta tolo te Christ azalaki azalaka wana engelo baketi ba Yesu soki ko kitsa nzoto mutu ko sokola ngona ebina te komile ta ekwa eko sala ti ba eko kuna Jesus verba pokwa wana na le même jour wana soko eko tala banda ba 2h du matin na ba pokwa ba eko kuna Jesus presque 12h du temps mama oyo Marie de Magdala aza toujours occupé jour ko lia te komela te ko sokola te de 2h du matin ti ba 12h mais ba porte nyonso ba sayini Qu'est-ce que bazako mona te? Déplacement maman Annie na banza na landi obi oyeko poser la question. Na nyonso oyo Marie de Magdalene asalaki. Pona nini komona ezali repris parmi les 12 disciples, n'est-ce pas? Yeah. Pona nini? Et puis pona nini ba remplaçant qui est na place à Judas te. Ouais, parce que Judas au tour de moni, nani ba yeko remplacer ezali Paul. Paul ba yeme mais après pour pora Paul ba Oh, bambule belé le gars qui Paul a mwana devant Marie de Magdalene avec Jésus. Sigoyo pona ni barapresa ki Marie de Magdala. Ta ntokozo wanga ile impresario Joaquim ezamana ko tante ko répondre ba mama. Ba mama aba zali ko déclarer te pona nini? Biso ba mama to assistaki Jésus. Biso ba mama to zali pe ba misala o nyonso ba apostolo ba sala ki biso pe to sala ki yango na tango ya Jésus. Me pona nini kombo na biso zali repi na mukanda ya Nzambe na les 12 disciples te. Tokozonga l'impresario Joaquim ezambona kat na emise ona ko répondre dino. Merci bandeko tokene suko tala ba makambo ezali ko leka na midule ya Nzambe et puis nete ko continue emise na biso oyo. Merci mingi. Bona accompagne na mama Annie Ntebo. Mama Annie na banza zali ko lobela nani lisusu? Marie de Magdalene. Marie de Magdalene ba oba sile ko yeba biso deja to sile ko lobete Marie de Magdalene zali moko kati na ba oyo amona na kete avalai ko tambula na pembe na Jésus. Marie de Magdalene to sile ko mona ete. Ye na ndako na ye. Marie de Magdalene. Ye na ser na ye malata. Bazaki na role ya ko recevoir nani Jésus Christ na ba disciples eh nous pa ko leka wana ko sokola bilamba na bango ko servir bango ko lambela bango mwa mfumbwa ya wana mama malaka za abut makasi na ko lamba na espaso ite utaka iso na bibi ya wana nga mko na ko sala restaurant na ngana ko pesa makomo ya loboko ya malata za ko yoka depuis la pemela ba dessiner mwa simo za ko ba la fufu ba komina se wana ya kakimama Yaka kimama. Et puis la gauche, ma commis, l'oukoule, tout le bayaka. Bon, maman, malata, et bayako lambe, la bien, ma porte, pour servir vraiment très bien. Parce que la série, nani, y a Marie de Magdala. Marie Mangandala, tu as dit qu'on a un peu parlé. Mais c'est non, avant de yon, tu poses une question. Reposez sous question pour nous, on va y aller en retard. Ya, pour Marie de Magdala, wana. Kobanda finio, Jésus, bazalaki. Tout le temps ensemble tango bakangi ye azalaki wana tango akufi azalaki wana donc pour 12 heures de temps nyoso wana azalaki ensemble na jetina li wana ye sikona nyoso wana oyo asalaki bona nini babenga ke disciple Jésus te non maman anazaka ko tenir o linga ka titre disciple parmi les 12 positions wana jida yeah. Uti ko perdre o linga ka poste 12e disciple
Papa sanga na ma, na Mari de Magdalene sba. Parce que yepe ya zaki. Ba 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 disciple nous balia ki kwa. Ya, po yepe ba Jésus et ça ya zala wana te. Bazo ki ordre bazala wana te. Ya yepe zala ki bazo ki ordre zala wana te me azala ki kaka wana. Merci, merci, merci. Tika na répondre te maman Annie. Yeba ya ngote Jésus-Christ mo na nzambe ayebiso ko le kam tinyoso. Maka munyoso yeko azala ki patron, yeko azala ki maître, yeko azala ki rabuni na ko organiser. Le groupe Oyo mouvement Oyo Sika Oyo ba disciple c'est un homme que Jésus-Christ ayeba qui était tant on a pensé ba apôtre ba mission na bango la na malam malam na yebike ba si boza ko tenter un peu ko déclarer position moko awa bino pe boza na administration ba disciple boza pe rôle mais bon la na malam na yo mama anza o représenter boza libre ko poser question so ko pe ko tel mi sanga tana zali ko ba n'importe quel moment Jésus-Christ atinda ki ba disciple na Matthieu 28 Bokeh de partout au monde côté en sango malamu. Ko baptisé bango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ko benga na milimo mabe. Ezal déjà rôle ba pesa bango, n'est-ce pas? Mhm. Misala ba pesa bango, n'est-ce pas? Yeah. Bon, atina bango combien na mission? Deux na mission, n'est-ce pas? Mm-hmm. Merci mingi. Les places aux réponses na ezali. Tiens, wana mutuke, soko tindi bato mibale ba ke na mission. So pa lobi ete o lingi Jésus a ko prononcer sur Marie de Magdala aza na kati ya mission oyo. Ye ko mwana mwasi. O lingi batine na Matthieu, ou bien o lingi batine na Judas ko na mission. Deux. Na loko la sa na za la ki wana Matthieu ba ko tinda ba ngata ba ngale. Marthe ka si to zolo la Martha te, to zolo ba disciples siko. To yo ka ni bien. De 12 disciples yo lobi ete siko baza 11 peut-être pour Judas akufi ateki poste na ye. Mais to zonga suna ta ya Jésus. Prenons que Jésus a dit na kabango na mission et que Marie de Magdala a appelé sous ses disciples. Yo lingi sikota ngazoti na bango de. Marie de Magdala a ke nanani parce que ko bossa na te ba disciples bazaki ba jeune, bango bazaki ba célibataire, bango bazaki ba petit. Bazaki na mo ba moins de 30 bango nous presque. Bazaki pe ba célibataire. Yo lingi o ko sepela ko mona batu mi bale mois na mbali bazoke na banzela za era be mituke za lakate zamba zamba. Donc on se peut la comme par exemple Jida na Marie de Magdala on a nzela ende moi c'est normal ngai la langue ta ko bossa te Marie de Magdala pe célibataire ex femme libre ya yeah, mabongo na kana eh abongo la ka mote on esiko yo za ko moze ko iko za la sigeas c'est na matika na epsi za li sigeas scandale ko tinda moi si na mobali bango mi baleka ka bake na mission évangile za le taka ngai na yo to za ko sala par exemple jeune séminaire ba prier biso mi baleka na chambre to ka na chambre eza mala mute donc soko tali bien o nyo sa bande ko za ko na za opinion ya ngasi ko ekomiko ya plus renforcer na ba verset biblique pona ngai Jésus-Christ ayeba ki ete ba jeo bino basi bo sala ya mwana bino manga le ye bino pone parce ba jeo bino mo sala ka na jardin de Dieu bo zula ka Adam Turoko na jade ya gete semane mtu kutina ve Jesus na bino mayele bino baba je na bino so ba triko na bosala ko kanga mbali nene bosaka ipa Samson Jesus ayebe ngori cha nyonso ayebe te mama Marie de Mangandala so ki a glisser na mouvement ba disciple ko tinda ye boke ne de nyo ka wana Satan a ko yiji ko yako provoquer ba provocation ya mwana za malamu ya mwana même na ba église na biso sen na ba passer ba ba za mayele ba ko ki jamais ko provoquer bana ni basi ba sangisa kaka ba mouvement ba séminaire ensemble et za na risque mingi Jésus-Christ ayeba jango bo a part ça parce que ziko challenge ya ngo problème za tiwana ilino manga lelo bino basi na boy ko ilino pompo mayele na bino lelo to kusuki sa ona gete samane awa Jésus azana bino mayele awa mwasi ko tsalo kolona ki disciple te ko tsama kolona ba le 12 oyo te lisusu Jésus-Christ tsama na mutu ete ayeba kete na mibeko ya ba levitiko mwasi akokine ko sala misala nsa liko sala metita akomi na taya periode makambo yela ya bino na chaque mois moi si na ta Israël to la Bible tina da telelo ba Nazareth pe so ba to za li reserve pona ko sala nzambe moi si na tango za na jour wana o koti ko lambe la mibali te o ko ipe ko servir mi sala mu nzambe te or ko bosa na te mission Jésus a pesa na ba di siba ke ne kote ya nsango malamu ba to babongo la mitema ba ba chasse million ba kat na bango ba ba ze bango yo zo nsa mama na tango za ko traverser mer rouge na pero mama ke na ndenya ba levitiko bazali ko kota na mai poko ni ko baptiser batu. Oko kite n'est-ce pas?
Est-ce que vous avez un peu de temps pour traverser la mer rouge qui est ma la cabine chaque mois? Vous avez un peu de temps. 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 Vous À n'importe quel moment, vous voyez que vous avez mis ça. Jésus-Christ était en tant que Nazaréen. Aïe, bah, qui mis ça, moussous, et allez réserver pour nami bali kaka. Bino basi, vous voyez que ça, c'est bien. Mais en un minute, wana a zalaki nanu, moi, l'anzame, aïe, bah, ma camion soye. Et zalaki bien réservé, que ma maman, vous voyez que ça, mis ça, wanate. À part ça, c'est un opéra moutou et la taille à bana Israël. Moi, si, à zaïe, la considération mingite, à zaïe, la poids mingite. Moi, la douze, à l'aïe, la valeur que moi, si. Racisme, séparatisme. Yango wana penta. Ouais, wana de yango bolobaka. Mais la tama Israël a dit bongo moi na moi si a dit penta na valer.